Mama Emilie na okotela mama Emilie, mama Emilie ma, yaya omoni nde na bo na mutu tosambela to bato toala ba défaut toala ba erreur. Mwa mutu mosusu toluka topesa ye gaz te lokuta oyo elata motu na mbebo ti obala okotisa maboko na poche oscroke mobali na oyiba ta mobali na comprendre nga kokotela mama Emilie na ndenge moto aza impoli ata balali ye pa mise songola oyo obeta na kati ya tv ozo comprendre ya yaya kutu da tolongola etikala moke mokoso ba mama gema eya eh, nanga nayebi porte gema bimi apo qui connaît tout te Karim Mataku tokobebana te. Karim Mataku ezalaki mwana mona lokota na bomba na kati ya ndako na ngai ninga tia trouble entre ngai na Karim. Ozo comprendre trouble mo mwana mwana ninga tia na kati wana mais moi Karim toza na terme bien. Défenseur Mori. O comprendre donc des défenseurs nini non? Défenseur eza groupe oyo esalami mpona kodefendre Karine moko. Je sais pas. Ba charge wana pa yoko yo to bula yoko Perez. Koloba na teka ti olongwa na Karine. Te mami mi la problème na. Na problème na te, na linga nde te. Oh na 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 problème na te, esprit na na oya tout à kila nde tout à Oh. Na linga na ngai ye te, esprit tout ela likambo esprit to tout na te. Abeti. Mwasi ya libabe, libabe pena makasi oyo baloba na mwasi ya libabe ya libabe. Na okotelesi oskomani te nga pena ko bino bwana bino pa ba charge ba oyo ba défenseur oyo ba nani babima. 10 match obima. Eh, 10 match à chaîne. Eh, 10 match. Karine ayoki la baronne 10 match akoya. Amoni chaîne. Bayebisi nga bamonaki botemela mememi nga biyaya. Donc luka donc luka prophète moi azalaka na asalaka na Congo Media Channel prophète afa lekisa nga délivrance na na stade de martyr. Vous comprenez? Babengi 15 président 15 prophètes na stade de martyr pour basala nga délivrance nde na telemi na mami midi. Aza na mabotutu, aza na malédiction. Osola makambo ya basite so totali makambo ya basite c'est 001 donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Television Victoria TV eye na bamopepa sika ye na bamakambo nango na ndenge nango donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo ayeli biso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen toza ensemble quoi totala Victoria TV ya bino sida bilela confirme nana koboya donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana mpo bolanda bafaire ya mboka ya parci par là donc number one na bango toza ensemble sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta amen tchiki Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la femme du patron, ma charge. Voilà, donc sur ce plateau aujourd'hui, j'aurai le plaisir de vous présenter. Hein, donc, mon invité aujourd'hui, elle s'appelle HM Hermine Makumbu. Hein, donc, maman, c'est tout soigné par rapport à maman Belé Belé, parce que pas qu'à monde internet. Hein, s'il faut pas plus abeta ma solo par rapport à la musique congolaise, à ça un peu kitoko. Voilà, donc, tout ça, tout solo là par rapport à sujet autour et ça. Alors, je dis d'abord merci à mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, les boss charismatiques et mes respects à mon général Jeff Makaya Botata Bilanga Biona Biona Dallas, et sans oublier maman Alat Senga jour anniversaire à Karine Mokondi la baronne Blamé ou pendant à Londres, maman Yvette Mbia Motema papa Mbia, la plus belle femme de Londres, nga la baptisa bongo la bellissime maman Sambe Rose soka koseka matama ekokota maman Yvette Mbia, merci maman bato balula robe na ngai ya fanti tiawa très sexy ayaki kano wow merci parce que nakoma Mbia. Et à Willy Mavita, coffre fort, bah bon séjour non à Dallas. Loy, merci malgré maladie, mais namoni, ozawana et ça lui plaisir nanga et puis ça fait plaisir na boss nao, JB Kumaluta. Voilà, tozana HM maman c'est tout méga pe kosola. HM bonjour. Gros bébé de la presse congolaise. Babi moi sois intelligente c'est vanda kati na ye. Donc merci vraiment na opportunité na oyo opesi ngai. C'est pas facile parce que micro na oyo opesa yango n'importe qui te. Wapa nayebi mpenza gros bébé apesa micro na ye n'importe qui te. Et merci na baabonné na biso nyonso, aussi na boss na biso lo eku mwa malamu alela libumu mpasi mwasi abloin po maiti mwa salaire esali grand garçon vraiment. Oza prime, oza prime. Voilà, ça dépend de quelle heure baokei. Une très belle émission oyo tosala na yo. Baye nyonso bamisana kolanda biso mokili mobimba, bacontinue kos'abonner, kos'abonner, kos'abonner. Bokota ebele taka gros bébé aosamino mosala moko, donc laisse tomber. Babi mwa mwasi oyo, donc so avandi nga asekaki, so avandi na bavere na ye, nayebisi: "Ah, yosa koni boye ndeni ayebi onyokami kuna baifasi kana kekoma mpenza osimi pa journal mpenza information hm topota kaka na boye." Nga atumbola ye bongo na bavere oyo mwa vesto okoma no hm topotana kaka na mosala. Donc plaisir, baquestion eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Hm so nayambi yo mingimingi, eza mpe oza moto ya kala, baguerre ebele ebele ya bamusique, ya babuzz, ya batout oleka nango vraiment. D'abord bato mpe balinga bayeba position nango, parce que interview mo boye nasala jour ya match ya Ibrator na nani oyo bafingaki yo te, bato babi tocomprena mpe HMT r moko adéfendre Karine, r moko abomi, r moko asali eloko, bato bacomprenaka vraiment te. Qu'est-ce se passe? Tomeka mpe kosola na ye, mais donc azo azosolola azosola na motu. Donc d'abord tomeka mpe kosola, voilà, nayebi te. Donc mami de maman chérie depuis Anvers, ba gros gros bisous na yo. Bato nyonso tu oyo bolingaka biso, HM oza moto akala na makambo oyo bato balinga comprendre. E mokoteli Karine, e moyino mama Mili obomi ye, oza pene na position. Mama Emili non, e mama Emili tous ya motema, tous pepele ya ndete oyo mama Emili Nzemba, napesi bambote ebele place azali. Kokotela Karine ya trop dire non, okotela Karine, Karine afingi, abomi, asali mpona ke okotela ye, c'est une concert toswana te, todiscuta te, elo moko te. Azala kutu pure petit grande sœur na Miche Mima, comprendre. Je me souviens anniversaire ne mo boye ya 2015 na mwana Nteba, aya pa biso na ndako, apesa Miche Mima invitation, basololaka bien sœur na ye, comprendre, bakomamaka ye ya Miche. Parce que otaki aza moto asola na sœur nanga, moi je naza problème na ye te. Mama Emili na okotela mama Emili, mama Emili yaya, omoni nde na boye na motu tosambela, toya bato, toala badéfaut, toala baerreur. Mwa motu mosusu tolukaka topesa ye gaz te. Lokuta oyo elata motu na mbebo ti obala, okotisa maboko na poche, oscroquer mobali na oyiba ta mobali na ye, comprendre. Nga kokotela mama Emili na ndeni moto aza impoli, ata balali ye pa mission songola oyo obeta na kati ya TV, ozo comprendre. Ya ya kutu da tolongola etikala moke mokoso bamama Gema eya nanga nayebi porte Gema bimi. Après, qui connaît tout, c'est tout à fait normal. Ye baya bacharme wana, babano bapublia mutakala oyo ata abima na mutu te, alobaka te ndenge nanga ya nanga kingani be kingani. Bia mutakala na Faut comprendre non keli non kende Gema na bandi da kofongwama Gema. Non, oh nini babengaka nani, Gladys. Nayebi te, natangi komwa mutu te par rapport ya mama Emili, ozo comprendre. Donc omoni baki connaît tout wana ya moko mosala biso koma obeba bajournaliste, ata yebi eloko te na vie. Il faut koapprendre, toapprendre likambo chaque jour, chaque jour, chaque jour, ozo comprendre. Ya lokola Nzambe arenouveler biso souffle de vie, lobi mpe ka le même jour wana eyebotama, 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 comprendre. Lelo moni biso presque ebebi par rapport bekire ekomi ebele oyo balobana te na oyo balobana te na oyo balobana neti nga na grosse moni tobebana, topotana, mais tosola bien. Na Karine Mataku bobebana baseri mo? Te, Karine Mataku tokobebana te. Karine Mataku ezalaki mwana mo na lokota na bomba na kati ya ndako na nga, alinga atia trouble entre nga na Karine, ozo comprendre. Trouble mo mwana mo alinga atia na kati wana, mais moi Karine toza na terme bien. Wana les défenseurs ya Maureen. O comprendre. Donc défenseur ndeni non. Défenseur eza groupe oyo esalami mpona kodéfendre Karine moko. Bon, je sais pas bacharge wana pa yoko yo tobunda, yoko obunda Perez, o comprendre. En clos omona babilo mosusu Jemima, omoni bilo mosusu lelo oyo peut-être songa abi naoki baofinga ndeti Karine, so na meko loba bolamu na ye place baofingi bato babani ye complexe, ocomprendre, complexe okoma okotela Karine wana mposa fula boye boye boye. Peut-être la fille, elle a raison place wana todéfendre ye, ozo comprendre. Toboyi na biso te kaka na fingaka na ye mpe bato alobeli mpe motu après senga ne excuse parce que c'est une fille oyo akola ata mosu ayebi ne koboma motu. Ozo comprendre? Akosenga mpe, mais mutu mosusu mpo asenga kaka pardon, asengi pardon boye, tomoni na ba TV, na ba micro emonami na kuluduma ondima ne te te, ngai nasengaki pardon te, nini nini boye, oza no mpe na eloko te mais tu parles beaucoup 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 beaucoup, ta mosusu lufu na ba misa pamba mpe okenda te. Ozo comprendre? Ba biloko mosusu eza tokende tozonga, ba musiciens mpe bango moko bakoma. Ta biso ba journaliste ya biso ya mibali balobaka nini? Soki nake pa mutu te oyamba nga te mais soki amoni misa muasi akomi oseka Bokoma kolingana na bango bokoma kolingana ba Cecile bebe ya na tia makolo na mayi mua likoso mua eloko nini eza boye ozo comprendre nga aza nga ni parti ya soki ya mama Emilie ni parti ya nani ya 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 Carine ozo comprendre natika koswana na Carine te mama Emilie nga kutu ti na osisa carrière na nga na olobisa na nga ye te Wela nini? Lelo te ya lokola nga nazala na grosse moli oyo afinga grosse moli tout na kota Ozo comprendre? Ozo comprendre? Nazalaka charge ya grosse. Nazala charge te, aza copine na nga, sœur na nga. Ye mutu ayambaka nga na vie so nayeba ofutela ndako ya pona grosse moulure. Akenda. Azali osala vie na ye, aluka nzela na ye. Mboka nini? Azongi, aza libanda. Aza na mboka moko ya Europe mais osala vie na ye. C'est pas précisément Londres, France ou Paris mais aza na pays moko d'Europe, ao preparer sa vie na ye avenir na ye, c'est une femme courageuse. Ozo comprendre? Ape na ba lupemba ne ba makambo na ye mosusu. Moto mosusu kaka munoko oyo Jemima oloba munoko oyo munoko oyo kaka yango ebetisa biso soki pe tokufi epola place ya i otia i place ya a otia a. Banda akangama na kombo ya sele ye abomaka kaka sele on dirait comme si ye na sele bawela makambo moko boye to comprenaka te. Verifier pe yaya te ekoma awa mutu normal oke tanga kombo ya ferre tandis que ferre bana ne bana bango na ndaku bao tala Fally bana ba na ndaku werra bao tala JB bao tala nani boye yo olingi kaka oloba po otia trouble na kati ya foyer yo omoni ndoki aka mutu alia batu ndoki aka mutu alia batu te loy ndoki aka mutu alia batu opa na maseke te mais na façon kaka boye mutu mususu azo kosa lokola azo respirer grand tshor kobukana te gemiment okopa azo kosa lokola mutu azo pema azo respirer mutu mususu olobi i i olobi a a Aokosa pena lokola mutu moko ao respirer ndeti akufa ozo mona donc ba biloko mususu tokoma o eviter des problèmes parce que omoni nga soki naluki mutu makambu blague à part tobomana tofingana biso nionso tokende na parquet te totala ba force na biso po tokoma kosuaka oh parquet parquet soki omemi nga na parquet soki obangi tobunda toswana tozoka na biso na presse oza pe conflictuel comme kaka nga na mutu ya kala nga na banda monde oyo kala kobebana na ba chroniqueur owumeli na internet Nabebana na yo soki to discuter entre biso to soigner ngo à l'amiable nao bebana na nani nani na bebana na ye na bebana nga na nani na finga nani na boma nani oyo ekoma ke boye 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 nga na yebana na ba musiciens par rapport te ke ta ke ya na nga ayebanaka na ba musiciens nga nao kende nao tala na nga ba musiciens lelo oyo ekomela batu ke bokoma o creer batu so ba biloko moko so ba makambo moko batika ba conflit na ba swa ba nien ba biloko moko kutu ezanga ata tina nga nao boma na nani Bato nga na taka bato oyo kutu nga na oboma na ba bato kutu bayebani na bango na internet te sikoyo na ke TV ku bango tout ba ba pire na ba pire vie na nga na sona na bango bien so na kutana ma lopango wana semeki grand frère na bala eh, grande sœur na ngai cousine na ngo ozo comprendre so na kutana mami to ana veni moko ana banda so na kutana na sœur na ngai wana kuta idole na nga to sola na biso bien ozo comprendre so to kuta do e ba ba chemin so to do e ba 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 nzela moko kutu kutu donc inutile kutu ya koboma nanga na makambo moko ya ezanga zanga ntina eh, jemima o comprendre nga aza ni pour Carine aza ni pour soki ya mame mini mame mini boloba na teka ti olongwa na Carine te mame mini la problème na ye problème na ye te nalinga nde te oh nana nga na problème na ye te esprit nana oyo tuta kila nde tuta na oh nalinga na ngai ye te esprit tu ya likambo esprit totutana te Vraiment aza ba conflit ba chroniqueuse ebele. Qu'est-ce qu'il connaît tout te ye ndenge abonga capable po ayeba ata mosusu bakaleso po ava papa na ngai ozo comprendre ye papa biso akufa ozwa ye wapi oh afinga ba papa to bakufa ye afinga papa Karine akufa na ye afinga mama Karine afinga ba parents bato babeti mwasi ya libabe libabe pena makasi oyo baloba pena mwasi ya libabe ya libabe naza ni poni ta jemima omoni nga nabanga na likambo te Comprends? Na banga likambo te. Moi mama Emily, mokolo afinga Karine nga na okotela Karine. Na okotela esi osiko moni te nga pena ko bino bwana bino pa ba charge ba oyo ba défenseur oyo ba nani ba bima. 10 a match obima. Eh, 10 a match a chaîne. Eh, 10 a match. Karine ayoki la baronne 10 a match akoya. Omoni 10 a match oh 10 a match akobima. Aya ya bato ba lala pongi te. Oh. Bato ba namada koloba na yo sikoyo na likambo boye kuna alobaka ye bosiko diza yaya taka Cristiano eh. Ocomprendre Messi eh. Cristiano ntango andobeta na Santiago eh? Baozela Santiago terrain makasi ya Real, ya Real de Madrid oyo pa moto abanga e na Santiago siko Cristiano abeta na Santiago eza ndenge ya pena. Azala mokoma me. Bandela esi koloba mpo aoloba da miso oloba te, mais abandela esi nde koloba. Omoni, tala kaka, yo yebi, aobenga ngai taka mpe raison mwa tour, yebi nde ezala kaka. Donc te, tokata te, tokoka combien minutes? Émission kitoko e. Voilà, donc là bakisa ye mwa 5 mpo père aobenga ye. Komela père que j'arrive. Yo ozala papa na kine na Congo, ngaka tozalaka papa na Poto. Te. Voilà donc. Ebi Jemima te, bato kaka bajema fo bazalaka. Tobeti tchuki, omoni ekoti ye Dani Muyenge, l'homme de bien à Paris. Nanga nanga hm, bayebisinga bamonaki botema na mememi nga biyaya. Donc eluka, donc eluka prophète mo azalaka na, asalaka na Congo Média Chanel, prophète afa lekisa nanga délivrance na stade de Martyr. Vous comprendre, babengi 15, 15 prophètes na stade de Martyr mpo basalanga délivrance nde na telemi na Mame Mili. Aza na botutu, aza na malédiction. Mame Mili pembeni nabimisa nani? Mame Mili pembeni nabimisa nani? Oh yaya, oyeka nsoni kuta abimisa bahéritier. Surtout tomona lelo so bame babili baobude banani, bafere baobude bawera nsoni, bato nini baobude, toyeba bango mpa nani? Yo babiki tone mpa nani? Le roi de la forêt, non? Toyebaki ngani be pa nani? Pa mutu te liboye ti lelo toyeba biso nyonso yale yale, toyeba yale pa Fabrigas. Ozo comprendre? Mais viens na biso papa ya boulot mpo toyebaka ye kuna, tozwi toka oyo toyebaka bina file pa na ye pa maestro. Parlant de Bill, de Bill, base mo ezoleka na, donc c'était mais réalité mo ezoleka na awa. Bing to bayambaki ye epai ya Sam Kazadi, atuni question abi Diamond asa abeta Bercy, abeta Olympia, abeta Zénith. Ofali mpo bakolataka soki bamontre te, elata bamontre eza mpona biso soki bato bayoti, soki bacuki, soki bacuki moyen kolata montre eza te, tikelaka biso Fally Ipupa. Siko nzembo oyo ya Innocent ayembi nakei abi oh, siko ngai natemi, bato batemi ebele ebele boye, alenga na ba nakei nakei, ekomi lokwa comme si Bigton a provoqué Innocent. Mais siko réponse ya Innocent ebisi siko Innocent impoli. Ça vous mentir, hein? Président Fati aye na gouvernement mo okota mosusu, baparent baofuta souffre te. Ocomprendre? Nayebi te so esalema to esalema te. Jema biso tokebi, tonyokami, baparent bafuta biso baclasse. Ocomprendre? Oyo bato akebeta na Poto, aningisi ti awa na coin awa, mwana so nani komone na Innocent so atie podium awa, baoya na baoya moko moko moko. Mais bato ya Poto bamoni valeur ne, parce que biso aki toya bacomplexe. Ocomprendre? Toya bacomplexe mpena numéro 000. Nalola no baneti na ngai, Innocent aosala mosala na ye, totika tobetele maboko. Mais c'est la fierté ya mboka na biso. Lelo oyo tomonaki Don de Dieu ya Ibratopia ebimeni meilleure chanson, Ferre Gola Jugement ebimaka meilleure chanson. Ozo comprendre? Tokos ya Fally Ipupa ebimi meilleur album. Ah, ata bino mo Innocent, félicitation, coup de chapeau, obeta osa fierté mboka na biso. Big Tono ndesi comme ça alalaki, abi nalukaka actualité moko ya Diamond, abi aleki Diamond, ye abi aleki Diamond ana niveau ne te. Nga nakendaka na mokosi, nakoti polémique te. Bill Clinton fait bien son travail par rapport, c'est un grand animateur oyo mpe abinisa biso, abinisaka biso. Mais atika na oleki as'exprimer, atika na oleki ase déchaîner, atika na oleki azwa mopepe, parce que na minute oyo ayaya otelemi na coin Jemima, otoki te, otie ache micro te, bafuta yo yaya na 4 vie, bafuta yo o te, kolo siti ya mabe o kolo siti boye boye boye. En tout cas Innocent abi chana osauve nga mikolo nga kuna obwakela bato bajete, otoki no memi te o oki yo mpe bafuta yo. Innos B, en tout cas félicitations pour la conférence de presse tokos na age no kutu, rien à dire. Polia bazoloba bazoloba na Biki Tono nde mokolo moninga na ya manke. Tolobaka, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Jemima non longoli poso na liso no, tokoya longola porte liso aloi te ya hm te. Ozo comprendre? Même baconcert no, bacharge wana okoka kosoigne bon te, toke yo mona omisoigne te. Ozo comprendre? Boma moto to temporiser, totia na se. Bill Clinton wana petit na ye, Bill Clinton avie na ye, Innocent wana avie na yo. Ocomprendre? Bosala bino nyonso fierté ya bonne musique congolaise. Ozo comprendre? Parce que so totali bando tuna banani, baartiste batuna bato, baanimateur, toyeba batutuka luge, babi Clinton, badescendant na bango mpe baozalaka zalaka zalaka zalaka. Donc totika bapolémique wana, esa bien te. Ozo comprendre? E bapolémique mosusu mpe toyoki be tobeti kan alora DJ Amaula, DJ Amaula place oyo aosala minute oyo nanga hm, combien de DJ batinga bakale place po place oyo eza grand libulu na ezala nini. Africano Palace, El Pal, Africano Palace, je crois. Non, non, na, non, pas Africano Palace, na El, El Africana. Vous comprenez? Grand Liboulou. Oh, oh, non. Viens na Bill Clinton, tika Innocent sa mosala. Innocent, yo pe respect na bambiaka okuti na mosala. Donc bamipesa na respect na boulot leki mokolo ya azalaka te, mais droit d'aînesse mpe fo ezalaka ti. Eh, jemima, droit d'aînesse mpe fo ezalaka. Leki ao respecte, leki ao respecte yaya, mpe ao respecte leki na ye. Boso babeta featuring dernièrement, aya na Innocent afingaki mambo ya président Fally. Entre ye na Innocent, grand frère na etake yo a réalisateur, okota makambo ya monde musical. Sikoyo lelo so baye na cope ya président Fally, etake yo aya na Innocent mpo babebana na président Fally, osala te. Confuse mpo na leki na ye, pasaki leki na baofinga ye bofo na loba. Onke leki no baofinga or ye yaya na ye, il faut à se rendre compte que osala mosala oyo bato baoya vers ye. Jemi boulot te, ofuta palais masala yango olataka, ocomprendre? Mwa difre ekepa mare, ekepa cousine, ekepa mama leki, yaya kala mwa mosala oyo. Jemi nozonga mwa kala kiti oyo, nozonga dans 2 jours, monde 2 jours nazonga okamo ba hm poa nini boye, nini boye, nini boye. Makambo moko ezali. Ya makasi neso 2 jours nozonga mwa makambo wana. Eske esepelisa la baronne nao? Esepelisa kwa okepesa mabanga mpo na moni oza trop prise. Papa azobenga soki papa Lex, papa Claude, pesa badédicace na yo. Mon daddy chéri, je l'aime bien et merci beaucoup à Boda Boda qui est mon conseiller stratégique, Denju Songo, identité toujours na kati ya Paris. Merci à Yama Lolo Lori, c'est la Congolia. Merci beaucoup infiniment à ML de Paris, Lili Moussouamba. Debbie Mujinga. Debbie Mujinga, moi la Paris, hein. Et la bandale. D'accord. Ah, na Nathan Nilinga. Donc toi, ah, pas na banque, pas Nathan, nani, Deborah Mujinga, vrai chérie, hein. On a na poto. D'accord, botindele lien. Deborah Mujinga na liboso lupango na bino baleki no babina bwako bayoka baka koleka kutu ata so nani, donc so soli te na kata na libanga Deborah. Donc merci na ba charge tout, merci à bato nyonso. Donc 2019 oyo to Nzambe asunga mama Emilie a progressé, mama Emi tout te mata te gema. Mama Emi osomeli na sikoyo nane. Parce que je de nana mako yazona te, je de belles jambes malgré ba basket na courtes jambes. Kitoko yala kitoko mama ya mama Emilie aza. Mama Emilie azwi wapi? Olingaka mpe kaka sexy. Koleka yo te, jema. Olekanga na sexy. Tuna nini nabi 2 jours kaka napesi yo eloko. Nanga na caméra kobanga te, moninga na oya makasi. Parce que bato babanga nga azela nde mama Emilie so mpenza fingi mpenza présidente na yo, ocomprendre, hein? Eh, so afingi loba nde 10 a match aza. Tofingila bango. 10 a match aza. Ozwa pene ya mwelo. Donc nalingi bino, merci à toi ma conscience chérie na opportunité opesi nga na micro. Non, c'est pas donné à tout le monde. Okomasta na ngai ya kati ya ntongo ya nsima ku caméra, donc toswana mpe forte obeba, mais je l'aime bien, c'est une fille intelligente, asala mosala na bien, continue asala mosala na bien, mais baoyo so baluki Telemela ngai, nazalaki charge, mais ocomprena na te. Eloko nyonso eza na début mpe na commence, il faut koencourage moto asala mosala ne kitoko, ocomprendre? Yo obeta seti ti yaya Varese Christian alataka. Voilà, donc voilà, là c'était avec HM, comprenez que c'est l'ambiance. Donc, il fallait qu'on a tourné par rapport à non position pour moi tourner pour ça HM zaranine et moi do boya même milia boya boya to comprendre ngo siko. Et puis ameki pe kobeta moi c'était mon qui par rapport à makambo entre Bill Clinton na Innocent, hein, Innocent, Innocent Balou, mais Innocent B. Donc bino so bolinga jema ibele nga pena linga bino moi mingi. Na bino moi fort, surtout à mon boss JB Kumaluta, le boss charismatique, mon patron depuis Dallas, non parce que bambote na yo, merci pour la soutien de soutenir ngai et mes respects à mon général Jeff Makayabo, tata bilanga bio na bio na Dallas, Willy Mavita le coffre fort, hein. Donc bah bon séjour na Dallas, on a 26 na Dallas makasi, hein, komeka te kokota te olekela wapi. Maman Yvette Tombia, ma maman chérie, la maman qui dans aza na bois rose, elle est tellement belle, ma maman Yvette Tombia, la maman de Jemima Ibele de la presse congolaise, maman Yvette Tombia depuis Londres, na papa Mbia bino tuna famille Mbia momba nalinga bino mingi. Eh, mikolo nde bokokanga bakole koye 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 koye, ça vraiment plaisir. Voilà, donc c'était Gemma Ibé, le groupe de la presse congolaise. Mami Day, merci pour le cadeau. De Calamité, non, c'est l'analyse pour remercier bah, tout, on va soutenir nga par rapport à makambo, oh, surtout, mon vieux à 1m85. Ado Senga, Maître Sengi, Kingasani, toujours, toujours depuis la Suisse. Mon vie à 1m85. Ado Senga, Maître Sengi, Kingasani, toujours, toujours depuis la Suisse. Guilain Congolo, Mokonda Strasbourg, Dani Mouyeng, l'homme du milieu. Belé, hein. Donc, je vous aime bien. C'était juste HM, Amekape Koloba. Je te déranger, en tout cas, vraiment. Hein. Donc, mais, je vous aime bien. On se retrouve prochainement. Là, merci, malgré malade, mais, na moni que vous avez boulot, mon boss JB Koumaluta, la famille Koumaluta, tout le monde, je vous salue. On se retrouve prochainement. Bye bye, au revoir et portez-vous bien. Osola makambo basite, so totali makambo basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki cha.